bon année bon année bacongolais euh, partout vouêe dans le monde c'est votre frère le combattant ipa waisa peuple mokonzi euh, na kopréférer nabanda vidéo pona koprésenter mes vx de meiller de prospérité de santé na bacongolais nyonse tozali un na congo pe éparpile na mokili mobimba je pense que ça fait boetemp tozokutana te c'était juste un moment d'observation ya koanalyse makambo eleka na kongo lelo soki naye mbango kosolana biso parceke eza na likambo oo eza koepase sikoyo na minit oyo bandaki depuis mikolo nyonso oyo bomona pokalesosobima te naye nalobela binoke yer dans la suiré felixx chisekedi na camere bakutanaki na kabila oolobananga ozwi si ango wapi oyokiango wapi bakutanayi na kabila o basololaki déjà cepauvo dice linde raison bomona élection baapubli yango te kabila apréfére apesa victoire epai ya faci d'abord pourqoi mpo na ko humilier le média internationau oyo epubliaki déjà faiul aza présidet mpo na koumilie la snko àpartir ya 40 observateurs na bango bazaa ba vra résultat le résultat authentique que le soldat du peuple martin falo qie le premier président élu démocratiquement na congo ale premier président élu démocratiqement na congo c'e martin Fayoul, a ad le soldat du peuple cepbmniabaobloe peu, ba élection ba résultat naeû mniva pas risker sa vie pour linstant ya kotya sadar te bayebi ke n kotya shadar ezali kopelisa moto yakolinga yango te e bayebi ke mindele baozela bango naiokoámama sadar ma nolavons toujor di le vrais dauhin ya kabila setrdaslppoio ceaceienayebik letemps libabokofinga bokoloba mmoi

Bande depuis la nuit du temps, ils dépensent à Zalaka toujours ennemis à peuple. Il repense à ka ka trois faits. La qu'on a ma qu'on passé passer bissu de La 2015, le 19, le 20, le 21 janvier, Tang Martin, face les soldats du peuple, n'a pas posant soi-même marché na ville à Kinshasa. Oh, a babouma, ba plus de 400 personnes personnes la fausse commune à Maluku. Ma soi marché, ils dépensent en négocier na Ibiza. Maléki n'a-t-elle vu qu'ils sont ni de près ni de loin, il y a va contrôlé au baso marché bon à côté mais la modification de la constitution, soi-disant baso bon la démocratie. Donc comme il a, na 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 en 2017, némo un an sept août au fin faire. faire, baso fin gakpa 64 au à gaté, aventurier boyé boyé, à l'Oubiano le 7 août est allé journée à soulèvement populaire.

Bah Poni Martin est le soldat du peuple. Il a dit vidéo Félix Salobi que Batougnon oh, bah, sait des a besoin d'un changement. Il doit accepter Martin fayoule parce que c'est lui le changement. La vidéo est là. Quelques heures après Ayoko a se retiré comme d'habitude dans un grand pépéter. On a rappelé mais fait la bonne manne. nanga na kabila 1inanga bazo prépare babimisa bápesa victwire epai ya félix parseke bayebi kesadr ekosimba te bakotya félix mpo ba bay opposan batya ba, peuple ya mobulu a peuple tokotelemela bango tina nsuka peuple ebongama mpo na souleven populaire okau batye félix pouka nalobi yango wi oui, ces v certes felix azali congolais certes idpes ezali entgiem un en gaataceque ezala su grand parti te bato bakanisaka til idpsarasu monene te mais tokotemela bango parceque il ya un plan satanique diabolique oyo idps asinyaka na barwanda na nairobi bayokanaka soki id sa azw pouvoir akopesa finance akopesa justice défense min, eh, eh, ministère ya infrastructure akopesa liusupe eh, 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 banque centrale epuis na primatire akopesa yango epai ya rwanda ya vital camere ce qui veut dire ça sera la continuité de la cabili e qui veut dire tout simplement ausi la continuité ya occupation na ba rwanda voilà ba raison oyo oh, tokotelemelabangoc tolemonde le, le ait que e ce eh c'es martin faulo quiye le président elui ya bacongolais le premier président depuis que congo ezala pays mbala liboso bavoter président démocratiquement c'est président martin fayulu vital camer akuei wana asali baté na sima ya, -ya, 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 -ya fati mpona bayeba nini cocontinuer oyo ezali occupation na congo Mais les Congolais, ce vidéo, ont dit, c'est que côté partagez bango Tout le monde sait, nous avons gagné. Si nous avons voté, ce qui peut être que voter, voté, c'était pour un changement radical et non pour une continuité. Et le changement s'appelle Martin Fayoul Madidi. Il y a un autre thème, l'IDPS n'a pas rwandais, il n'a pas encore un autre n'a pas Peuple tellement nanga asse doit tannerer sont aux 2 semaines yem taweba Yeba tozo cela après ça le résultat oep peut voter qui le vrai résultat ingeta ingeta peuple tellement la victoire est certaine la libération du congo est imminente peuple de kolangai partagez vidéo pour nous koeba mobiliser peuple ingeta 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 nous sommes vraiment Juste sais, y a victoire Nabisso et la libération, la libération du Congo est imminente. Ingeta, Ingeta, Ingeta.